bonsoir ya mboka sentinele ya rdc le profète king mb élysé -E lelo lisusu toyi e kolobela makambo ezoleka na mboka na biso ezosala mpasi ezosala mpe mawa komona euh, félix chilombo e oficialize la mafia a la présidence de la république ya occupatio ndeko na ngai na kotángela bino mesaje oyo touti kozwa eza ya solo okoki koverifie yango la société tobengaka facebook vient de démasquer un réseau de terroriste et cibercriminel qui opère depuis la rdc en propageant de fausses informations sur le covid-19 en rdcapasi bato bazokufa na covid-19 na monde entier bazoluka voise moyen biso na mabondeli po ete nzambe ayoka mais félix Na, ministre na ye ya santé ya idps bazopesa so, bafarses information pas seulement sur si, covid-19 et sur si, l'actualité politique en rdc ce réseau de malfaiter es dirigé par m honoré mvoula mvou, mvou, azali communicateur epais e, yatilombo kuna mpe conseiller na ye parmi baconseiller na ye espécial e, euh, bandeko be, na ngai bozolanda ngai de partout facebook aidentifie et blokue au total trans, 63 comptes. 63 comptes ouverts initialement par de fausses identités, bien, des personnalités politiques personality le cannabis. Pour récolter, plus de, pour récolter plus, plus de membres, puis rebaptiser au nom Honoré Mvula pour propager de fausses informations. Emmanuel Chadari, Dollar et Kiti, et Kiti n'a yangote, mais so nous comprendre que Chilombo te, Et des fake news sur la situation politique dans RDC. Et toutes les fausses informations propagées par ces réseaux sont organisées de manière à promouvoir une image positive de Chilombo. Et à discréditer et salir la réputation de la Mouka. Y a FCCCB, ba, na y a INC. Non. Enquête, Oyo, oh et bandaki, y a bagangistek terroriste et cybercriminel Oyo. Oh il a Congolais a débuté en avril 2020. Il a été mené conjointement avec des ingénieurs français et à France 24, la société Facebook. Congolais, nous sommes bien. Chilombo a été investi, président de l'occupation rwandaise en RDC. Chilombo, mafia de longue date. À Salashekoulana Poto, azomela masanga Sanga, à Mambo, Moutou Nyon, soit yango de manière... officiel toyebi yango asali biloko ya bosoto cibercriminel oyo ezali condanable réso a baterroriste ezali condanable ma to kamwe moto oyo azali conseille ya cilombo honoré mvula afungola plus de 63 comte na facebook bazopesa bino bainformatio ya lokuta yango ngai natelemi mpo na kodenonse naza molobeli ya mboka nazali sentinele ya mboka na biso rdc soki likambo ezali fo kobelela fo kobelelaka mpo ezosala mpasi ezosala mpe mawa komona makambo ya boye koleka na mboka na biso tokoki kondima moke yango te yango nayei kobelela ndeko na Nde nga okongole ndeko na ngai congolaise natelemi mpo na kobelela oyo cilombo azosala na some de letat kobebisaka réputation ya bat alamuka kolobaka dollar ekiti cibercriminel ezali condanable réseau ya baterroriste na some de letat toza na moto moko azali imatire en politique incompétent en politique inconscient Donc, ezali mpasi mpe mawa bana kongo tótɛlema to tosikola mboka na biso soki tokotɛlema te ekozala mpasi si mingi bomonaki le 9 0 na kinshasa com na lobumbashi chilombo augustin kabuya jean-mark kabundi babimisi bamilita ya udps bakufá ebele na kinshasa bakosi ke 2 bato ya pprd pe bazalaki na opératio eface de tblea babomi motu bazwi cors bake nango ndenge moko mpe na lobumbashi me lelo oyo tribinal akati makambo ke malonda tribinal apesi ansemble nationale raison bandeko na biso ya udps bobimaki mpo malonda azala presidet ya senie te sikoyo tribunal apesi ansemble nationale raison bokobima lisusu bino bolobi boza partie na opouvoir

baelema mibl mi oyo bazali tres dangereux koleka coronavirus soki congolais congolaise ozwi consciance te ozokumisa motu oyo azoboma mboka ozokumisa motu oyo aoficialize mafia na, na presidance ozokumisa motu oyo atindi conseille na ye batyaka bafake ba, ba news bakosaka ba, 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 makambo etali uh, ya covid-19 kopesaka informatio ya lokuta u réseau de terroriste e cibercriminel bozobetele maboko ezokamwisa bato nyonso oyo bazosoutenir chilombo ezokamwisa bato oyo bazali neti ngai nazali normal bato mosusu bazali pe ba, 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 les homme normaux bamona penai bozokende kokumisa moto lokola chilombo il na ren a d as yango elingo oko kati 10 jour eleki tokomoki na d as az, azobalukakaka esika moko parceqe udps echilombo bazalaki prepare ya kokamba ko mboka te afaire malonda yango oyo na mesa tribunal atran, atranche ke malonda azali kaka presidet ya seni siko chilombo mpo na nini te olobaki na bato na udps babimae olo batengane non, na na ko sala ordonnance présidentielle mais otiki batuba kufi na opposition batuba kufi boko mi soixante 10 na pouvoir batubazo kufa koufa. se ça c'est quel genre de parti politique to lo batto lo batte ils à conscience to lo batto lo batte ya idps boza n'a pas nabino baza boza n'a ba, bana na kati na bino papa na bino azali boza na bapapa boza mpe na bandeko bomonaka na marshe ya idps bandeko biologike ya cilombo babimaka babima na nzela bomonaki nalamuka jean-pierre bembe abimana mwasi na ye abimi ná baleki na ye abimi ná bana na ye tomoni fcc bango ana babimaki na balabala cilombo aza kobomisaka bino bozali kocomprendre te oyo tokobengango aveglement an, point dinterrogatio envoutemat point d interrogation e ya kooko amvute bino namotindo oyo te bandeko na ba nga bakongole botelema bandeko na nga bakongole ya idpes bozali na makoki ya kozwa chilombo bozwi augustin uh, kabuya bozwi susu oyo babengi jean-mar kabundi bobengani bango na partie tshr ya papa ecesdl o oyo tozomona eza yango te tilombo jean-marc abundi augustin kabuya bobomisi bakongole na mokolo le 9 jlle 2020 bakufi na kinshasa bazoki na kinshasa bakufi na lubumbashi bibembe na mai kuna na vile ya lubumbashi lelo bandeko kufi me malonda ye wana tribunal alobi ke no azali ka présidnt ya asmblé aza kaka presid ya seni apesi ansemble national raison sikoyo bino bandeko ya udps bokobima nsusu na balabala mafinga evandi na minɔkɔ na bino boza na misu bozomona te matoi bozoyoka te malonda ye wana balobi ba na tribunale ki aza kaka présida seni bokotambola su na bawewa bokobima nsusu na babalabala bozo komprandre teke tilombo azali basimbisi ye maki na momemimaki bozo komprandre yango te lelo nayei kobeta susete na, na euh, limigre clandestin ypoliti canambe na intimidation ozosala président moïse katumbiprsi nsemble pour la républi oyebaki malamu ka aza naka tiobwena fami na ye otindi bato babeti ma, masasi ekoti ti na chambre ya coushe pla ya kanambe nga nalobaka oyo bato bazoloba na se a mesa nalobaka na bakongole na mpwasa nazali sentinelle ya rdc alembi chilombo kanambe alingi sikoyo azongela moïse katumbi president Moïse katumbi aboyi ntango bozoyoka bazoloba na bino ete reconciliation ya bakatange sokoza ya katanga keba kanambe pas de notre ipolite kanambe alias Joseph kabila set roanda tuti ne tanzanie soki rwanda ye moko mutayebi. alors ayebi Ba réconciliation, na a tout tellement dit en gros, puis tout a tellement kanambe. Kanambe, na 2018, oké, n'importe qui a chadari, d'offre n'ayez, on a eu des catangéte, on a dit. On a constaté l'alliance entre Tshilombo, uh, on a dit congolais a uh, Maintenant, ma campubino est simbiter, au linguo y'a, au cours ça Non, les catangé ne sont pas dupes. moise katumbi otindayi na exil forcé 4 a okoselá ye makambo ya bandaku okosela ye makambo ya bamersenɛre aza lokola tilombo te 13 na 2023 soki présidan moise katumbi akotya libaya akobima présid de la républik après 4 a ya exil atamboli nɔrd kiv sud kivo manyema province orientale omonaki yango ek azalaki na bezoi na yo bino boza na 80 fcc na bainstituto bobimi na nzela bopesi bato bambongo eza mpasi pe mawa me na kinshasa bomoni lamuka yabimi na nzela mwanamboka jean pierre bemba bapesaki bato bambongo te tolingaki tobimisa bandeko na le13 bino bobomi bandeko na biso ya idpes le9 alor kanambe makanisi nayeba na kongo naza sentinele ya rdc eza nini makanisi ya canambe elingi ete basangana ná moize katumbi abengisa bakatange baka nyonso 2023 bátya ndeko moïse katumbi chapwe président ansemble pour la république kandidat don asala, asala alliance na biso toboyi toboyi na bino bato bozali na baréseoaux sociaux bosalaka bavideo te kokomaka na ba whatsapp kokomaka na bagroupe ba, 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 o bosala na réseaux sociaux président moïse katumbi akotikala kosala réconciliatio na oyo babengi ypolitica nambe lerwandai tute Il n'a pas tourné la page. Il n'a pas. Il n'a pas tourné la page, mais il a changé les livres. Nalingi ipolitika nambenabino bata pe il a FCC C Moïse Katumbi a changé les livres. Il n'a plus besoin. Il y na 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 tango Moïse Katumbi a été élu. Cinq chantiers à na province. moko Moïse Katumbi a sali musala na katange mon ami.

ye nde moto akomisá ipolitikanamb apesaki kombo ya kabange ya lipasa aza ytrange. meme kiungo alobaki yango étranger oyo alinga sakana na biso papa étins na election 2011 aloba yango congolais congola se na rwanda bandeko na biso bakongole ya province ya katanga botika babiloko wana president moïse katumbi nzambe azobatela yo nzambe ya mama uh, ma, uh, marceline chapwe azobatela yo nzambe oyo oh, yo osambelaka azobatela yo nzambe pe biso tozosambela azobatela yo ka, ko, na kosenga meme na tilombo e avaalliance osalaki omonaki kaka tapi rouge omonaki kaka mbongo ozalaki lokoso po soki ozalaki moto oyo oza conscient ozalaki na maturité politique na conscience Na, na, na bongo na yo oko kosala so alliance ná canambe te kanambe ye ná afdel afdel ave pour missio la balkanisatio de la rdc 30 km ekende ya kivo e ekende e na rwanda alor yo ozosala so alliance na ye tii lelo insécurité na armé barwandais batondi spt armée, ba ba armée étrangɛre eza na kati na mboka na biso yo oyebi yango lelo oyo bokokuta na susu ná kanambe hippolyte canambe alia joseph kabila mpo bosolola nini bósolola bo likambo malonda malonda tribunal akatika kolongwa te chilombo vrma ata kutu basakanaka nao namona te lerprésidat presid... le plus ridicule na mboka na biso yo ozali président occupation ruandaise d tsime président occupation ruandaise ezali yo

katumba mwake oboma mbanza mukalai oboma samba kaputu oboma yo ipolitikeanambe limigre clandestin olingi onegocie na moise katumbi bokonegocie nini aboyi reconciliation hmm? ya grakatanga twatin epakatangetierwa nde tuti ozwa nationalité ya mboka na biso par isrpatio meme isrpatio oyebi yango te yango toboyi na biso réconciliation pe president moïse katumbi aboyi ekotikala kosimba te ata na ndoto pe ezali mpasi pe mawa na ye pai ya chilombo na baministre na yo ocha bazali baincompétent poli, na politique baza na immaturité politique ba, baza bainconscient tala lokola ministre de lintérieur kakonde abandaki kolukela yo basi abana basi bamakangu kuna na rxell Il ne sait même pas s'exprimer en langue de Jean-Jacques Rousseau quand on est hier à Batu. Tout le monde qui attendait la politique a 12 millions de morts. Mais euh, Félix Chilom, depuis que nous avons eu occupation rwandaise, du jour au jour, nous avons eu mikolo nyonso bato bazokufa na est ba, ezalimakila wana ezali ya coalitio te eza makila ya bato ya idps eza na regime oyo yo ndi ozokamba occupation rwandaise president moïse catumbi alobaki no conseil ya kitoko motuka batambwsa yango ba mo na bashafɛr mibale te oyokaki te mpo yo ozomona kaka misolo ná tapie rouge ná lokumu president moïse catumbi ayebisaki oke na 2023 ekozala uh, Bilan, il y a idpes il y a coalition, il y a mais Kakate. Mais dans Genève, il y a Oizo, il y a Kalelo, et c'est plus que l'envoûtement. na Genève, il y a Oizoyo Si tu as été envoûté, c'était Kamere. Tu as été envoûté par Kamere, mais pas par tes frères. Alors, tu as des dimension de Komi Ba Le ministre, écoute, il y a FCC Bazo Bundana. Mais le ministre, il y a IDPS, y a ze ministre kankonde ayebi eloko te akasia mbala na liboso asala ministre ékonomi ayebi eloko te naza na badosier ya akasia na kobimisa yango na prochaine émission ministre aasiaonomi tala yaboaa biso eloko te toyei na ministre ya santé udpes ministre intérieur ud ministre économi d ai eloko te konde ayebi eloko te ministre ya santé ayebi eloko te ba si na organisation mondiale ya santé 27 millions de dollars pour ko sunga makamba covid-19 na landia na tv5 un médecin azana makambona kuna Kuna na Kintiasa, azako lela a kondi lokola moto uti bela cancer to sida alwi ba masque ba ngomo ba sombi makamunusuka ba ngomo ba sombi babi bimisa ki 27 millions de dollars mbongo Ybo Kanga ministre Oya Santé na Tango ya Ebola Bolobe à na Makambe Ebola. Mais yo lobi état de trois. Kanga ministre a santé, akobimisa ba vérité. Mi sa santaro ba vérité na liambon. Nga morote, to liambon na chirombo, 27 million de dollars. Bando Vandi inane 8 yango kaka ba million, ba million, ba million, ba million, ozo sala a te lokote. Ministre de agriculture et lokote, au tali ministre kan konde intérieur IDPes. Ministre de l'économie, Acacia, Idepes. Ministre de la santé, allié, 27 millions de dollars, Nayo Chilombo, Idepes. Ministre de l'agriculture, Idepes. Donc, ben ministre ministre, mituni Idepes, azalaka, préparé te, yako mboka na zo Mituna. Mais soki na, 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 na investigation a zalaki, na salaki, e neko comprendre et te. pas ba, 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 ba Idepes, tango papa, azalaki na nous vivant. Bazui, Sami, ba dibanga,

bacour ba, oyo ozwaki ya promotion ya s mois na bruxelles mpo na kotambwsaka pe kolivraka bapiza donc udpes ekufi babomi yango na nani na boccupa tolobaka a lopoto la justice élève une nation mais aujourd'hui les massonge détruits la rdc mpo ce in inacceptable intolérable ya komona facebook a démasquer réseau de terroriste

communicataire namoko a baconseller na yo spécial honore mvula babloe pld 63 co ya facebook azotindela bato baforce dinformation mais non lokuta eyaka na sancer vérité eyaka na escalier lelo toza na out dans 4 mois okokisi d ans Bolobi beléxion gosalate, Tchilombo, Batunabino Bazou lecan, j'ai pas besoin de citer les noms, beléxion gosalate, Barézo Bazou fait ça, et ça, ba raison est locuta. E, il faut tout ça, tout to, ça là bas fiché, un, deux, bah changer constitution. Mais papa Etienne tienne qui s'est quête na 2006 na beléxion, alobaki bas qui est locomo kende na beléxion, t'es idépesse beaucoup indéter, t'auras qu'votre beaucoup IDPS a participé à l'élection 2006-2007. Il n'y a pas eu recensement. Na 2011, Papa Etienne Tisere dit candidat, il y, y avait pas aussi recensement. Papa Etienne Tisere na 2011, il n'y avait pas aussi de recensement. En 2018, Chilombo dit candidat à IDPS dans la kandida, y a, y a, y a, y na présidence. Est-ce que Motuna a été bino Taliban On ne raisonner. bafishe élektorale botalaki yango recensema -re esalamaki oyo constitution oyo e ezalaki talle a sur mesure to change constitution na 2006 bachangaki konstitution 2011 étinne tsekedi kandidat de la républike kandidat pr na présidence ya udps bachangaki constitution udps avec tilombo kandidat ya udps na 2018 bachangaki constitution ma bozoyeba te ke soki bolobi électio na 2030 ppleobenga lus pds le effet moto oyo tobengi limigre clandestin alingaki glisma na 2016 siège na bino batumbaki yango te si r6 mi bakufaki te bomona yango esengo soki mpo bolobi na 2023 élektion ekozala te ma nayebi te oyo oh, oh, ekokómela oh, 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 bino bokolela boko na monɔkamboka boko malonda ye wana bobimi mpe boke kokanga sie bkokangi parleme oyo eza institution nayebi te eat dedi etat dedroit ekómi de Et sloga idpese bolobi boza parti na o pou, pouvoir boke so, bo dx fois kokanga siège ya parlemat bobimi na balabala babomi bino banda ett abanda bmba ala mwana te akufela mwana te bayei kotia mwana nde na pouvoir paoranaise moko te abima na nzela tolobela bino na monɔkɔ nini mpo bososola lelo oyo tomoni na kati ya udps tilombo akotisi tribalisme papa étienne e tseki ntano azalaki udps ezalaki parti moko national eyaki parti moko tribal te udps ekómi parti tribal eya su parti national te obwakisi bashabai ba, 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 ba obwaisi bay nyonso bazalaki na mayele pe bwaniakoleka yo oonoyo otribalize liwa ya baaeia bo babaamaa a izau ete oyo bazalaki bato aipc otindi mwasi nayo rand tuti akende kotala ye aende eh, oonsole bango bakangi batu Mais dans l'inginébissayo, il y a 15 Congolais aussi qui sont brûlés dans la frontière, dans Foukouama. 15 Congolais, sont brûlés le, le mardi le 4 août, tout ça dans le mois d'août, le 4 août, bas soda angolais, bas brûlés, 15 Congolais dans la ville qui est à chef lié à la province ya Angola qui est à Lunda Nord. Basala qui seize, les rescapés à Kimi. Oyebi en Ochilombe, occupé. Pourquoi? Basa batta Kassaye euh, euh, centrale occidentale. Biso toza Kassaye. Je suis un Kassaye. To tika la kolobate que oazam mutambujima oazam moutakanan. Yonde moutou obandi, lo konia kokabola kabate, oazam moutambujima, oazam moutakanan. Non, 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 ton lingi en Les quinze Congolais qui sont brûlés vifs. Na Fukuama, na dundu na, na, na province ya ya lunda nord oyé bien formation wana ovandi au zone bakebaza benalulu mais non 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 nous tous nous sommes des congolais mungala muluba mukongo shwahili biso nyos tous ba congolais Chilombo au Memi division au memi tribalisme yango j'aimerais te dire que tu appartien au passé 2023 esili fcc akolinga jamais baelection erate te po oyo aza na soife de pouvoir akanisi ya kozonga limigré clandestin akotikala kozonga te oyo babengi politique anambe limmigre clandestin akota na congo sans passeport sans laisser passer sans bagage c'est vraiment regrettable et triste alors leloyo 15 kongole baza brilé bri, vif ozoloba te ozolobela kaka ya d persone ekómi na, na minɔko ya bataliba ná batribaliste mosusu bazoboma baluba non, non, non moluba kongol mokongo st kongole mongo set kongole tozali biso nso bakongole toboyi tribalisme na mboka na biso kongo yo nde oyei na esprit ya oyo moluba mbujumai oyo mwena lulua toboyi yango etikala kozala te unité nationale mobutu atikelá biso yango tilombo okokabola bakongolais jamai na kongo toloba ya solo banani bakufa lokola bakivusien na 12 mili0 de kongolei bakufa 1li eza baivusien ba ná bandeko ya kisangani ná bandeko ya isiro bango nde bakufa oyipolitica nambe abomi plus de 12 mili0 de congolais ti par ypolitca nambe elerwandais tut tomoni bitumba na kati ya kongo na ntango ya ipoliticanambe ugandaisearm rwandaise bbazoboma ba, bakongole ba, ba na iri babomi baongole kuna na babomi baongole na kisangani me lelo soki kaka mapasa wana bakufi lav nsacr mdlance laalle bazo ba, ba, no na kongo bato bakufi eza bandekaobalekaka ba, ba, bagangaka te babetaka mbunda te balobaka eloko te ba zoku, mme lelo baivcie bazokufa nord ive sud ive manyema bazokufa na iro bato bazokufa na ituri bato bazokufa baza bakongole te ekolo moko te na congo eleki ekolo mosusu bikolo nyonso toza ndenge moko ekolo ezali na, eza na complexe ya superiorité eae Na monate batu basali ko critiquer patriarche atika bisope a sonam papa kizenga omona bataban dunu basali be mission babandi koloba non basala kamo de mais ceux qui balobinauf balobinau Félix au d'abord osa y matir c'est une vérité tu n'es pas licencié c'est la vérité osa incompétent c'est une vérité osa conscient, osa vérité allez babandi yo sonobela Félix c'est pas la Felix, maudit soit l'homme qui se confie à l'homme modiswalomkiseconfie a flix lx akotikala kosala eloko te 2a yango bamoso bakomoloba akutaki mboka ndenge nini na korepondre bino 320 ya mobutu ezalaki mabe lorent desiab ntango aye na 1n an kongo ezalaki su ba 32a ya mobutu kongo ezalaki sou ambargo bazofuta bato 1 dla dolar ekiti transport prix ya carburan ekiti Social et Bongi, na inanépamba. A Bengani Barwande. Aken à Sani City. Avant Koutou Sani City, yes. a, euh, avant Sani City. 98, 17 à 98, mbo stabilité sociale les alaki l'aki. 32 ans, il y a mon bout de Avec Laurent Désiré Kabila. Oh, baguette, il y a Kouti Mais pourquoi il a accepté d'être candidat à la présidence de la République? Vous réfléchissez ou pas? Il y planète qui Max ou bien de Jupiter. Il y a temps Quel temps? Il y a à Félix. Un Il a une immaturité. Il y a une immaturité. Il y a une idée extérieure. Il y a Un incompétent, un immature, un inconscient. Je dis ce qu'il est. Je n'insulte pas. Ce n'est pas de ma nature d'insulter. Je dis ce qu'il est. ministre a dit konde y Akasia cause y a ailleurs côté. on dossier à cause on a la prochaine émission. Et pas e pas papi Géné ou pas et pas y a John Image ou bien e a pa pas pasteur Joël. Hmm? Na na mi ba dix mois Foutiba batamisala bah tamisala mi bate. Félix Chilombo dix mois Ba fouti bah ba, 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 tamisala mi bate. baimageealna barseaubamama bazolela na ba seba, ba ba chiluba tokaniakichilombo azwipouvr w biloko akola nambuji mai baku mosusu ezali na mai ezat namai akosokola ezate lekino danieakendaki na kabyakamwaa ata ut ienso ezalaka bea èbmwnaoliyanoo imoise katumbi chapwe azo, pa, azo pase confinema e nayea nakachobwe village natal ya mamama mama naye uh, vrie uh, chapwe moise katumbi azo pase confinemat uh, naye apase yango nyonso na kachobwe baekole atongi baekole na kachobwe hopital na kachobwe baterrein atenis na kachobwe So, okay, eh, eleki na mbui eh, mai na kitoko mai yo na naneu nyonso kosomba bandaku na poto milangwa bamakangu iparla kobotisaka bato basi pambapamba mais no mobutu azawapi tiapartien au passe echose grave le premier président ya mboka na biso muzole na ye baprofane yango na mbokane kuna na bataidpes na mozole ya papa na biso presidat ya liboso joseph kasafubu bino ba, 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 bata liba boke ti na bacongo wana bato bakoloba te boke na bacongo boprofane mozole ya mowe nosome de bantou mozole ya mowe ya papa Joseph Kassavou, premier président de la République en Bokanabiso, Biso, mémorial n'aï pas profané on a bâti une drapeau y'a idée pes bâtie dans mémorial. Pour la première fois dans l'histoire de l'humanité, basuie na photo y'a n'aï biter batale libanais n'aï biter. C'est bon Melagachi beaucoup na biter. Basuie bata... na, ébite... na, na photo y'a y'a e... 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 Félix Tchilombo bâtie na dans mémorial. Alors prophétiquement parlant, on a comprendre que ke... Kalaming était ministre à gloire à Dieu.

bazwi drapea ya udps batie na mozole ap mt aufá atika bisoe premier presidt ya, ya mboka na biso bazwi na foto na yo motu oza vivat batie nyonso ana eza ba provocatio soki bandeko na biso bazali em, emable bayebi kovanda na bato ya bakongo batomboki le bolobi alba ino ekolo moko eleki ekolo mosusu na kongo eza te moluba mokongo bandundu biso nyons tozali ndenge moko ekolo oyo akobangisa ekólo mosusu eza te botika ba biloko wana 15 kongole baza brile vif come bazali <coughs> bena lulua tilombo uh, ovandi me mibl otindi la rwandaise tafeti randaise tout denis akei ce pas mal mai 15 kongoleis brile vif na ngola le rescape ayalobeli yango ozoloba te oyo bena lulua tete tudi baluba boo bu badi benalulua mai n cenepassa ce nepas sa kongole ata musakata aza kongole mongo aza kongole mupende aza kongole namona te bato ba bazoloba contre jean-pierre bemba bato babimi biso toza bangala toza bangwaka toyei koloba bol, bolobi mpo na nini boyo mpo na jean-pierre namona te lelo baprofane mozole ya papa joseph aaubu siongo az molobeli ya mboazlob mpona boa me soki balobi mpo na motu oyo ayebi eloko te ilombobatle obandioloba <laughs> na vi soko obandi kolia animal domestiqe vino ekobonga te tala batoybali bambwy bal banya bavna bango ebogaa te botoly bambw bwbaliak te botaoly bana bool babelebele botol ba, Bo ba Bo banya bosomba Bo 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 biloko eza na bamarshe boliaka cilombo oyo osali Hmm. oficialise mafia na présidance totelemeli yango okosala eloko te na 2023 yora des électio malonda ye wana yora des électio apartien au pass udps echilombo aparte aupass ci 2023lectio ekozala oyo bazolobani makeleli ya wenze makelele ya wenze bokoregrete mpe bokosambwa ezalaki wa bino molobeli ya mboka profète king mb élisée boyebi ngai mingi na nkombo ya bishop elisé john magle king napesi yo mbote nayebiki emissio okopanza yango pdc visio états-unis kunaepa paster joël nayebi te ekozwa emisio y okopanza yango lɛki na ngai papy gene tólobela vi okopanza yango Ba journaliste ni on se pose mission panzayango ba profaner muzolé y'a papa Joseph Kasavubu na bata liban na bakaongo bah c'est drapeau bah c'est drapeau ils en a bâchanguya Congo bobé titre double fait Congo profanation du mouzolé de Joseph Kasavubu titre yangoana bah c'est na drapeau y'a idées pêches bah j'ai y y'a moutou azana bomo a bâchou na, na mouzolé cela veut dire akotik abiso ils prophétique tokutani na mbala nsima debu kongɔle sovolekongo ntangu zifweni diba lia kukumbana sai inenea ntango ekoki debu kongɔle sovolekongo merci